Tokobomana le 23, soki Shadary. Tokobomana le 23, soki Shadary. Tokobomana le 23, soki Shadary. Bakotelaka mikolo makambo te. Le 23 oyo, dimanche yango oyo, le 23, tokoyeba nanga. Eza moko te. Tokoyeba nanga. Eza te. Balakisi, bapesi. Eza en plein joie, moto akozonga, donc mingi eza te. Président na biso numéro 4, numéro 4. Machikapa, fo tunaka bango kuna, bango kotuna biso te. Rapprochement Félix. Toza na rapprochement te, toza séparé. Bango bakomi baallié ya FCC, biso totikali na opposition. Batika biso na pepe. Biso toza na baintérêt ya baélection, bango baza intérêt ya élection te, parce que balingi baprolonger mandat na bango. Biso tolingi tozwa bokonzi. Félix akobima te devant Martin Fayulu, akobima te. Ndeko na ngai, fo ozala miso ya komona. Nalobi na yo, nazoloba yango, je pèse mes mots. Naza acteur politique ya lelo te, comprendre. Nafaya komata bagénéral Etienne Tshisekedi deux fois te, kopalangana te, opatama na molili. Ngai namona ata na molili, aomona yo. congofrance.com. Tomoni bino awa na terrain Saint-Thérèse. Comment tokojustifier présence na bino awa na moment oyo ya campagne électorale? Bon, toye koyamba président Martin Fayulu na Sainte Thérèse parce que ça, c'était prévu. Biso nyonso toyamba ye na mboka oyo. Tosengaki bapesa biso mardi, baboyi, 20 mai baboyi. Alors Sainte Thérèse yango nde omoni toye koyamba ye. Soni na banguna, soni na bayini ya mboka. En tout cas, eza vraiment mwa soni. Meeting ata abandi yango, eza na information wana. Eza soni. Mboka oyo eza ya biso nyonso, mboka oyo eza kaka. Sécurité, balobi mwa baaffrontement ekokosalama, yango baannule. So ya Shadary bandimi yango pourquoi? Yo journaliste, mituna eza ya yo, biyano eza ya ngai. Yango mpe nazongisela motuna na yo: est ce que ya Shadary bandimi yango mpo na nini? Biso toyamba Martin Fayulu, mwana mboka, il est congolais. D'ailleurs, Kinshasa eza ya ye parce que il est né à Kinshasa. Bafayulu wana bauta, banani, bashadary bauta kouta baya koya. Kinshasa eza ya Martin Fayulu, tozoyamba ye. Balinga, balinga te, tokosala, tokoyamba Martin Fayulu. Merci beaucoup. Nous sommes prêts à sacrifier pour la Martin Fayulu. Merci beaucoup, ndeko. Merci. Eza te olingi kopekisa bato baloba te. Toloba te bwale, loi elobi toloba, yo toloba te, toloba te na loi na yo, tokoloba. Martin Fayulu akoloba awa, akoloba awa. Un rapprochement Félix et Martin, c'est possible? Makambo ya Chikapa, fo tunaka bango kuna, bango kotuna biso te. Rapprochement Félix et. Toza na rapprochement te, toza séparé. Bango bakomi baallié ya FCC, biso totikali na opposition. Batika biso na pepe. Avez-vous des preuves? Nalobi na yo, nazoloba yango, je pèse mes mots. Naza acteur politique ya lelo te, comprendre. Nafaya komata bagénéral Etienne Tshisekedi deux fois te, kopalangana te, opatama na molili. Ngai namona ata na molili, aomona yo. Apparemment, c'est parce que vous avez été inversé. Inversé na quoi? Nga contre UDPS te. Nga sa campagne na ngai, naza campagne ya Lamuka, naza campagne ya dynamique de l'opposition. Aujourd'hui, vous nous dites que. Nandima bango ndenge nini? Bango bandimi machine. UDPS oloba: oh non, avec osa machine. Lelo mpe bino rejoindre bango. Te, torejoindre bango te, torejoindre bango te. Comment kondima machine? Comment ça, la campagne na avion ya Kabila? Avion batama eza ya nani? Ya Kabila te. Babisa peuple, eza ya nani? Avion eza ya nani? Avion na etambolaka na ese, eza ya nani? Ya Kabila. Yo ke campagne na avion ya Kabila, oyesi biso ozoposa abotika biso bakapapa wana. Bino kaka tolinga yango te. Bato bakufi ebele, bato bakufi ebele na komba oyo. Bati kosala bachien zigzag wana, tokoloba vérité, tokoloba. Honorable, le 23, to raisonner sene kokoya au cas où bato bakei, bato bavote te ndenge esengelaki, pourcentage ekomi faible, babimisi soit Félix, membre ya opposition, boko admettre? Félix akobima te devant Martin Fayulu, akobima te. Ndeko na ngai, fo ozala miso ya komona. Ata liloba Nzambe, so batere na église, baloba oyo aza mato ya koyoka yoka, oza makasi ya kosalasala, oyo aza na miso ya komona. Félix akende Fayulu na ndenge? Félix akende Fayulu nini? Pesaka raison nini Félix akokende Fayulu? Raison ezali kizo yango bakandidat UDPS baza campagne. Katanga, bon, Martin bakangi, epekisaki poine, bapekisi Martin, batiki ye. Triomphe à l'est. Triomphe à l'est ya otambola, babenge Martin Fayulu wana triomphe. Aotambola, babenge Martin Fayulu wana triomphe. Yo songoli Martin Fayulu atambola, babenge Félix Tshisekedi te. Tika makambo wana. Un dernier mot à tous les militants. Bamilitant tout bazala calme, bazala bango na Martin Fayulu Madidi akoyawa, akosadresse na bango avant kende ndako. Donc eloko mo échange awa eza te. Akoyawa, akodresse un mot awa, puis tokobima nde tokende na ndako. Lobi toke ba Congo, toclôturer campagne na Bakongo, na Bakongo. Merci, honorable. Ok, je vous remercie aussi. Ça va, ça va, merci. Okoki kolobela tobenga yango rythme force montée à force ya ndeko Martin Fayulu oyo batraitaki kaza na base te? Je crois que jour d'aujourd'hui, Martin Fayulu aza lisusu na eloko moko te ya koprouve. Approuvé na ba esika oyo on ne pouvait pas soupçonner, partout olie bato akabola ba t-shirt, bato bango moko nde bazosala ba t-shirt mpe bazoteka. Donc il y a pas beaucoup de choses à dire sur ce plan là. Donc c'est eza ba polémique moko ezanga ntina. Aujourd'hui, il est établi que force ya Martin Fayulu ezali force ya Moïse Katumbi plus force ya Jean-Pierre Mbemba plus force ya Muzito ya Matungulu plus force ya Moïse Monidela plus force ya Bakinois. Voilà force ya Martin Fayulu. Donc oyebi ke baannule bapropagande jusqu'à nouvel ordre, bakati mpona batrouble ekokozala na kati ya capitale. Non, babangi nde baplein ya Martin, babangi, bamoni soni, parce que bayebi que accueil oyo peuple kinois alingaki ya réservé Martin, c'est sans précédent. Awa elingaki eleka baesika nyonso. Mais donc voilà pourquoi ils ont peur. Donc mais oyebi bien que provocation ezouta nde kote mosusu. Biso toza na provocation te, biso toza besoin ya provocation te, parce que biso bato tozoganye. Bato babimisaka mobulu eza bato oyo bazoperdre. Équipe ezoperdre, moto ebimisaka mobulu. Lelo est-ce biso obimisa mobulu te? Nakanisi okendaka na football, omona soki bazomene équipe 1 2 3, omona équipe wana ebimisi mobulu. Mpo nini? Mpo bakata match ke bazokanisa ke bakorejouer match. Donc biso toza na intérêt ya kobimisa mobulu te. La paire a changé de camp, bango nde bazobimisa mobulu. 225 Martin Fayulu aboyaki machine à voter, amemi yango à pleine fin ya campagne. Mpo na yo eza nini? Amemi machine à voter comment? Non, le problème, c'est que eloko nyonso ezalaka na yo, babenga yango stratégie. Stratégie balobaka nyonso te. Omoni ke ndenge tobanda kokende na Kabila, je parle de Kabila, je parle pas de Nanga, parce que Nanga n'est que une girouette, hein, une girouette télécommande même loboko oyo. Je parle en français ou à lingala? Ouais, ok. Loboko oyo esimbaka télécommande eza nde Kabila. Nanga azali préparé wana kamwa eloko wana. Donc sikoyo omoni pression oyo tozosala, stratégie oyo tozosala eza stratégie moko payant, une stratégie payante, dans le sens que ndeko Félix alobi ya okende na machine, biso tobi tokende machine te, mais tokende élection. Ozomona, tobi tokokende élection, tokoboycotter élection te. Machine wana ekozala kaka oti kaka boye, ebimisi yo bulletin otie na ino. Tolobaki yango, eloko ya kobomba eza te. Mais zala na elikya ke tozokende baélection, parce que na minute oyo, qui a intérêt ya baélection? Biso toza na baintérêt ya baélection. Bango baza intérêt ya élection te, parce que balingi baprolonger mandat na bango. Biso tolingi tozwa bokonzi, mais bokonzi yango mpo na biso te, bokonzi yango mpo na peuple. Voilà, donc nous, on a intérêt à ce que baélection esalema. Et qu'est-ce que vous pouvez faire au regard de l'annulation du meeting d'aujourd'hui? Non, moi, je ne suis pas de l'école où on accepte qu'on nous ligote comme ça. Non. Le peuple, pourquoi on doit refuser ça? De quel droit? De quel droit on doit nous refuser? C'est notre droit, la démocratie. Balingaki baya. Ils ont voulu les élections. Ils ont voulu la campagne, mais ils ont vu qu'ils sont en train de cartonner partout. Et pourquoi maintenant ils reculent? Non. Mama, nakolanda yo te. Tosi ndenge ozoloba wana, topesi bango feu vert. Baélection ifo ezala élection. Awa micro na yo opesi ngai, na profite mpo na koyebisa bakongole ke esengeli baélection ezala. Ezala te lokola boni bango balobi ke nyonso ezali te. Baza na makambo nyonso, il faut tokende élection le 23 décembre. Tokimi Kasai te, tokima Kasai ndenge nini? Fayulu akete mpo nani? Ezali programme esalemi ndenge wana, esalemi ndenge wana, tokimi te. Attends, kote kutu nyonso tokendaki, kote kutu balamla oloba kuna nde fief ya Kabila na Kindu, na Kindu, mwasi na ye mutu ya Kindu, mama na ye mutu ya Kindu, ye mutu ya Kindu. Il semblerait que ape kote moko lokola mama na ye aza mutu ya Kindu, ye mpe aza mutu ya Kindu, mais na Kindu oyokaki Kindu bato nyonso Martin Fayulu. Ngai mutu nakendeki koannoncer arrivée ya Martin Fayulu na Kindu, ngai mutu ya liboso nasalaki plein na Kindu. Martin Fayulu akei, bakamwi ndenge nini bato ya Kindu sikoyo Kasai mpo nani Kindu. Voilà, donc il y a pas match, match eza te. Amis de Congo France, bonsoir. Toza kaka na kati ya reportage na biso. Nous sommes là, 18h33 minutes. Le président Martin, le candidat à la présidence Martin Fayulu akoti kaka te. Il est retenu vers la route qui mène vers la province du Grand Bandundu. Ce qui est étonnant, tokuti batu awa ba passager, vraiment bato bande ko voyager ba nzela Bandundu baza stoppé parce que bakangi banzela. Ce qui veut dire batu bauti Kinshasa, impossible bakota Bandundu, batu bauti Bandundu, impossible bakota na Kinshasa awa. Eza eloko moko créer moins souci na ba information ba source tozwi awa, ya même un corbillard ezalaki awa na deuil, moto akufaki, fai bakende kokunda, mais ba limité. Voilà, ebembe eza na prince comme ça, tokozwa quelques personnes oyo au moins bakosola na biso. Papa, bonsoir. Bonsoir. Nini boza ebele awa na nzela? Oh, biso tolingaki tokende kote ya Mbakana awa, okuta président Martin Fayulu aza na ngambo kuna, bakangi, bakangiseli ye mpo na yeke akɔta kotobo, toyebi te mpona tokómi na problème ya tokómi na élection. Président nyonso tu akoki kozala na, akoki koleka na ye, aza na souci atala na ndenge bapeuple na ye ndenge bazali, kasi biso tokocomprendre te ke bakangi biso nzela, biso ata bavoyage, tokovoyage na biso. C'est-à-dire explication nini bapesi bino? Explication babi na biso mpo nalandi moto moko tikona ayebi ke apa balekisa ye, il faut 22 heures tozela bapopulation oyo nyonso tu baza na nzela so balongwe bongo, après ye aleki libre mpona baobanga insécurité. Baleki nzela, fo bozela 22 heures mpo bozonga epai ya bino, bokontinue banzela na bino. So biso soki ye aleki ba 22 heures, biso tokoleka ye mosusu ba 23 heures. Congolais, boni boni okojuge décision oyo? Eza décision moko ya démocratie te, eza décision moko donc ya personnel. Omoni, démocratie ezalaka boye te, mpo na démocratie ekotika mutu nyonso tu asala ndenge alingi. Oyo eza démocratie te, mpo oyo ndenge bino bokotorturer, ndenge bokotorturer biso neti toza na nsima na bino. Merci beaucoup. Oui, ndeko. Parmi les passagers, Non, non, je suis pas parmi. Tu es venu avec. On s'étonne parce que ça ne revient pas au gouverneur de la ville de donner quelconque communiqué interdisant la campagne. Ça revient Non, à la CENI. La responsabilité de la ville revient au gouverneur. Non, la responsabilité de la ville, mais la campagne électorale n'est pas de son apanage. La campagne, c'est la CENI qui demande à ce que l'on batte campagne. Et pourquoi seulement les jours où Martin Fayulu doit battre campagne à Kinshasa? Il aurait dû interdire depuis très longtemps. Nous sommes étonnés, nous vivons dans un pays comme si nous sommes à la jungle. Nous ne sommes pas considérés. L'on doit laisser la possibilité à tous les Congolais de s'exprimer et d'exprimer leurs vœux, leurs possibilité de voir quelqu'un à la tête du pays, quelqu'un aimé par les Congolais. Cher frère, excusez, selon vous, vous croyez que Martin Fayulu est victime de l'injustice? Bien sûr, victime de l'agression politique de M. Kimbuta et sa bande. Victime de l'agression politique, victime de l'injustice sociale, victime de tout. Et nous savons que sans tricherie, c'est lui qui va gagner. Si pas lui, nous avons besoin d'une autre personne. C'est ça. Merci beaucoup. Je vous en prie. Oui, papa. Ouais. Bonsoir. Oui, bonsoir, papa. Yo za chauffeur, zo tomoleki nzela? Naza passager. Passager. Ouais, na passager. Tokuti bino na nzela awa, tobenga yango parking to eloko mosusu? Donc toza mpenza plein route ya voyage, mais toye awa, bavandisi biso ti heure banda 16 heures, tozoyeba ngonga koleka te, ti 22 heures toza awa, to baterkale banzela na biso, toza na batemps mpe biso tokanaki, toza na makambo na biso, mais jusqu'à présent toza awa, tozoyeba te. Tokoleka heure nini? Bakangi soki président kuna Martin Fayulu, wana eza affaire na bango, biso mpe towana affaire na biso. Mais na minute oyo toza ya kokangama awa, toza na banzela, fo tokende, bapénaliser biso, toyebi position na biso te. Jusqu'à présent tokangami awa, toyebi te mboka yango ezotambola boye ti na position nini. Toilette tokokota wapi, eh? Toza nzala awa, toilette tokokota wapi awa? Toza na ebembe eza awa. Ndeko, mbote. Mbote. Yo oza mopila? Ngai naza ronta poroma libonda oyo ya biso oyo tokeba ndondo banda tokoma 14, tokangami awa, tozobeta kayoti. Eza makambo ya mboka. Boloba tokende maponami, toke maponami, tokomi na nteme, makambo ebandi. Mboka ngo eza ya banani? Ya biso bie bato mosusu? Tokomi neti bapaya na mboka oyo. Boni bakangi bino nzela? Me bakangi biso mpo balobi ke no vie azoya, toza awa. Nani? Faut préciser comme. Martin te, bato baza ebele, mpangi ke kwisa bantu mingi yaya. Bantu mingi kimbuta ya vila vene ye beti beti vota yandi ye nake mpangi nande ya vila kimi na ve yake mpangi na vila kimi na ve makambo kesala kobula kosala pia na masina minita bantu ya kulala na banzo masasi ke pona banda suku ti erai yoke nkio juste. Yo message nini okolancer na baautorité? Message nyonso moko epesa na bampangi nyonso ke na Kinshasa na Mputu tu moko tu na monoko ya bwala sa moko kinwa ve ben vanda. Yebisa bango lokola baza complexe na moninga mobali, moninga mobali bobenga ye na mokili, fo koaffronter moninga. Biso yeyo, biso yeyo. Soki Shadari, tokobomana. E23, soki Shadari, tokobomana. E23, soki Shadari, tokobomana. E23, soki Shadari, tokobomana. E23, soki Shadari. Bakotelaka mikolo makambo te. Le 23 oyo, dimanche yango oyo, le 23 tokoyeba nanga, tokoyeba nanga balakisi bapesi. Eza en plein joie, kozonga donc mingi eza te. Fayulu président na biso numéro 4, numéro 4. Mama na ye. Voilà. Les 23. Tokine. Chers internautes de Congo France, amis de Congo France, 20h30 déjà, kaka ndenge bozomona, mwana mboka Fayulu aza toujours kaka kuna na nzela esika bakangi ye, esika, voilà, esika bakangi, parce que campagne bapekisi. Toza wana kati ya Tshangu, bana Tshangu basiliki makasi, babike bango candidat na bango eza Martin Fayulu, baza bokozela ye ti akozonga. Toza awa, tozela Martin Fayulu ti akozonga. Babougie na biso mpo molili déjà ekoti, donc molili ekoti parce que toza na éclairage te na mboka yango. Tosombi babougie, carte électeur na ngango. Nafandaka na Kasavubu, na Kimwenza, nafanda na Kasavubu, mais na ye awa mpo na Martin Fayulu. Nakozonga même ti 3 heures makolo, nakozonga, mais efesaki namona ye. Bakase ngai na façon nyonso tu, carte électeur bakase ngai, bougie na ngai yango oyo etikali kaka nasomba kisangongi. Papa, nalingi nabakisa boye: bake boye, ata otiki ndako polele, moto akoyiba aza te. Mpo na miyibi bango tu bake boye mpo na président Martin Fayulu, donc aleki déjà. Mais oyo etikali tosomba kisangongi parce que tokolala libanda. Talaka ngungi eza na mboka oyo, donc so eza te, mingi eza te. Donc Fayulu chef, on a besoin du changement, trop c'est trop. Tofida banchik, tosouffrir. Tofandaka na bapalais, mais tofida banchik, c'est pas du tout normal. Bon. Tonyokwami tellement trop. Babi mingi mingi, chiffre 4, donc mboka ekomi boye. C'est pas du tout normal. Totangi banchik banini esala, fo tokulone, fo tosala makambo ebele. Kibokonzi eutaka na Nzambe, soki balingi yo te. Makambo yango emonana, makambo yango emonana. Babeta mai wana nde babeta ye na Lubumbashi, tozela yango kaka, tokolala awa. On pourra rester sur Congo France pour besoin intégralité ya ensemble avec Marco. Nous sommes là pour vous informer, nous sommes là pour nous relayer information. On va rester branché dans la cité pour faire la Congolais ata gouverneur apekisi campagne na kati ya capitale. Etikali koyeba pourquoi kopekisa campagne alors que normalement la campagne ekosila le 21. Voilà pourquoi kokata campagne sikoyo. Est-ce que le gouverneur aza na cette autorisation, ces pouvoirs ya kokata campagne? Restez branchés sur Congo France pour recevoir beaucoup plus d'éléments. Congo. France.com.